Mvuka yantimanti Afelika jampa di finamene mwa Kabu dia bakeluba Uluzororo batanda wapumujuleno Makanda mava musama vutuka yotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja bakongoja vutuka kongo Uluzororo batanda wapumujuleno Makanda mava musama vutuka yotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja bakongoja vutuka kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Esi ambaya mbita peti mana kukongo Ipanza kya kongo ye kibuka kya timanzi Esi ambaya mbita peti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Esi ambaya mbita peti mana kukongo Ipanza kya kongo ye kibuka kya timanzi Esi ambaya mbita peti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Zakuza kuna tantuza sosira katulwa Uluzolola batata makungu tulendo Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kyantimati Zakuza kuna tantuza sosira katulwa Uluzolola batata makungu tulendo Sikumi azoneza kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kyantimati Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimati Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimati Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba Afrika ya Afrika Afrika ya Madina Tumba Afrika ya Afrika Ya Madina Mene Tumba
Matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana bomo mesano toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mposo mokolo mwa zomi na mibale ya sanza motoba mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti zomi na moko elingi koloba ngonga ya motoba na miniti zomi na moko ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino en tout cas bayenge. Bambote pe balosako na bino banso bama batata bandeko. Ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Ya solo pena en tout cas bama batata bandeko ezali be bongo malamu koloba. Esengeli toloba bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Pambate Nzambe apunctulondo le Seigneur a Congo apesi biso solo pena monoko potoloba. Ezali arme moko makasi ya destruction massive bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ezali arme moko ya ezongisa bato na nzela bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc esengeli maloba malamu ekoka kobima pona ete tuta bandeko pe bakoka kozonga na nzela. Lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tokolobela nini? D'abord tokopesa matondo. Merci mingi. Na bato na YouTube na ndenge bafungoli biso tozongi lisusu na kati ya na plateau pour ete to continuer kotia ba video na biso en ligne. Tomoni na surprise générale na biso bama batata bandeko lobby tomeki to mekako tindika soro pena en tout cas ba video ya biso na plaisir nyonso ba landi ya Congo bololo tomoni ete en tout cas accès et monani bama batata bandeko landi ya Congo bololo. Bon, topesi merci pour tozongi lisusu na mosala bama batata bandeko balingaki ba réduire biso en silence. Alors, lelo tokolobela likambo etali solo pena en tout cas grève oyo ezali kosalema solo pena en tout cas na kati na mboka Kinshasa ya banani esiko bakenda kotiaka bandeko na biso oyo bazongi na bomoi bake kotika solo pena en tout cas nzoto oyo bango balataki po ete ekenda kopema na kimia en attendant esengeli bakoka kotia yango na esiko babengi morgue. Kasi ba oyo basalaka na esika wana bama batata bandeko balobi bakonzi na bango bazali kofuta bango mosolo te, salaire na bango mpata na bango lumi ezali koya te, bango bakosala lisusu te, basali grève. Alors moyen bandeko bakoka kobimisa nzoto ya bandeko na bango o bazongi na bomoi pe batiki kazaka oyo babandaki solo penda kosalela oyo tobengi corps ezali te bama batata bandeko. Et puis ba oyo pe bandeko na bango bazongi na bomoi ete batiki solo penda en tout cas nzoto babandaki kosalela po ete bakenda kotia yango solo penda na esiko babengi morgue moi pe bakenda kotia ezali te bama batata bandeko balandi ya Congo bololo parce que basali ya esika wana bazali kosala grève. Alors moni bino moko bama batata bandeko bakomi komema solo pena en tout cas nzoto ya bandeko na bango oyo bazongi na bomoi batiki cascade wana alors bakomi komema yango na bamoto bomoni bino moko bama batata bandeko botala degré ya souffrance oyo baimboka bakomi na yango. Tokosala commentaire là-dessus na esika o bama batata bandeko. Et puis awa bama batata bandeko tokolobela pe bon merci de sengeli bama batata bandeko tolobela tokolobela likambo etali solo pena en tout cas moto oyo abetaki mbata bama batata bandeko tomonaki na ba réseaux sociaux na mokonzi ya ba français oyo tobengi Macron. Alors tokosala analyse na yango pamba te tomonaki certains ba journalistes mosusu na kati ya Congo entre autres ba tambwe na kombo ya bapaya
Eliezer tata mobimba yoka soni te aza komibenga ma Eliezer soki koko ne azalaki kombo Eliezer toyebi te. Un nègre sans vergogne, sans honte, sans casquette ya honte. Bama tata bandeko balandi ya Congo bololo aza kolataka bakombo ya ndenge wana mpe azosala yango publicité na etando ya bayimboka ma tata bandeko ya lobino makambo ya ndenge wana ekoki solo mpenza tuka kosalema awa na kati na Congo te. Soki ekosalema na Congo tokotelembela yango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo biso tokoanalyse tokotalisa na bayimboka mpona nini français wana atelemaki mpe kobeta solo mpenza mbata na litama ya mokonzi na bango ba français bama tata bandeko yango tokolobela na lelo. Kasi avant tokenda na sujet na biso wana bama tata bandeko balandi ya Congo bololo tosere nano ceinture po todemare tokoloba nano likambo etali solo mpenza tuka bato babengi bango bakambi. Mes chers frères congolais et chers quinois et quinoises, bofungolaka miso. Omoni bakonzi na mboka po ete bakoka kotosa bino esenge bozala makasi. Soki boza makasi bakonzi bakotosa bino bakobanga bino. Pamba te bino bayimboka nde bato boshwazisaka bakonzi oyo bakoki kokamba bino. Bato oyo bino boponi po bakamba bino eke baza na botosi na bino te baza kolukela bino nde ekunda. Alors bama tata bandeko esengeli te na bino bo continuer toujours kopesa bango botosi bondimaka maye oyo bazali solo mpenza koloba na bino. Bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Alors bomoni bino moko actualité ezali koreyen na kati na Kinshasa lero. Ba oyo babengami basali ba travailleur na kati na morgue basali ba grève. Basali grève balobi non bazali kofuta bango mbongo te bango bakosala lisusu te. Alors morgue bakangi moyen bayimboka bakoka kokenda kobimisa bandeko na bango bazongi na bomoi pe nzoto na bango batiki kuna bakoka korekipere yango po bakenda kopemisa yango na esika oyo esengeli moyen ezali te bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Moyen pe bandeko na biso oyo bandeko na bango bazongi na bomoi eke nzoto bango babandaki kolata nzoto babandaki koutilize prison oyo bango bazalaki na kati bakoka kokenda kotika yango na kati na morgue moyen pe bakenda kotika yango te ezali te mama tata bandeko baoyo bazali koya na banzoto yango na bamoto bazali oblige ya kosala demi retour bama tata bandeko balandi ya Congo bo tokomi na niveau nini oyo tokomi na niveau nini mama batata bandeko. Alors donc soki tokomi na niveau oyo faute ezali ya biso bayimboka. Réveillons-nous bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Jusqu'à na niveau oyo tokomi na niveau oyo tokomi ekoki kolaisa biso lisusu pongi te bama batata bandeko. Na niveau tokomi tokoki koyemba lisusu jalelo na ba oyo bazali kosala biso mabe te bama batata. Tokoki kozala lisusu na respect na botosi na bao bazali kosala biso mabe te. Tokoki kotosa bango te na bato oyo bakomisi biso na niveau ya bonyama bama batata bandeko balandi ya Congo bolo. Le peuple dans un pays ezali une force. Bango nde bato bazali force monene. Et pas bakonzi bakobanga bango. Et pas bakonzi bakotosa bango. Et pas bakonzi avant bazwa li décision bakotala degré ya capacité ya révolte ya revendication ya peuple na bango.
bamatata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango wana bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Bana somi ya mboka ya Congo liboso ya koponda bakonzi esengeli kotala degré ya moralité na bango. Esengeli kotala degré ya botosi na bango ya peuple. Esengeli kotala degré ya bitumba na bango bazali kobunda. Est-ce que bazali kobunda po na ko défendre ba intérêt na bino ou bien bazali kobunda po na ba intérêt ya mabumu na bango? Mais botala bino moko bawe bozali kobenga bakonzi na kati ya mboka bazali kobunda po na intérêt na bino te, mais bazali kobunda po na intérêt ya mabumu na bango. Mais tala bandeko bazali kosala ba mort, bazali impayé. Pourquoi bazali impayé? Bazali kofuta bango te po na nini? Mais tala moto bobengi mokonzi, bobengi Fati béton, azape ko bétonner bino, bokomi ba béton, boza ko raisonner isusu te. Ye wana za ko kena na mboka à Bruxelles pona ko kena ko récupérer lino ya Lumumba. Dépense ya voyage wana 16 millions de dollars. Dans un pays où bandeko bazali neloko akolia te, bato bazali ko grever na morgue, moye babimisa ba koro ya bandeko na bango ezali te, moye pe bakosa ba koro ya bandeko na bango ezali te, mais vous prenez 16 millions de dollars pour na kosala voyage d'aller récupérer lino ya Lumumba. Bamatata bandeko. Omoni degré ya bato oyo baza kolukobelo kumu na bango. Bazo bundu be mabumu na bango et non mabumu ya peuple bama batata bandeko. Ce n'est pas le slogan ya peuple d'abord, mais le ventre d'abord. Et ça ba slogan moko creux bama tata bandeko balanda Congo bolo. Mais un peuple ou azali na mesure ya ko revendiquer ba droit na yete pour que changement ko bakoya peuple wana azali donc ya kokufa. Peuple wana azali voué à ko disparaître mama batata bandeko. Le Seigneur à Congo, les bisimbi, hein, le simbi bien vita. Bakoui koya au secours, ya bato oyo ba comprendre nano sens ya bomo ina bango na kati ya mokilite ba mama tata bandeko. Et vous savez ba mama tata bandeko la Congo bololo. C'est comme si au Congo on aime la médiocrité. Tolingi bozoba na kati ya Congo. Tolingi bato bazala koya kokumisa makambo ezanga nzela. Tolingi bato oyo bazala kolalisa biso pongi, mais bato bazali kotelemisa bino, bazali kofungola bino miso, bolingi na bino te. On souffrir. Yango wana les grands maîtres de monde ensemi tout mwana nzambe. Le grand leader de tous les temps, le combattant de tous les temps. Alors bah souffrez un peu. Bo souffrir nan. Po boza mato imangongi boyo kakate. Bo souffrir. Tala ne boza ko prolonger souffrance na kati ya mboka. Tala biso toza ko se poumoner awa na kati na Congo bololo. Pour na ko relayer le message du Seigneur à Congo à travers le grand maître de monde ensemi. Mais bon tarabino moko so ko tali na Congo bololo. Les gens ceux qui batindeli bango Congo bololo, ils sont flammes. Oh moto wana pesa kanga kanda. Oh moto wana pesa kayo kanda ni na pesa kayo parce qu'il dit la vérité. Olingi moto ala lisakayo pongi bola la pongi ya ba bébé. Mais biso to ko accompagner bino te na ko la lisaka bino pongi ya ba bébé. To va accompagner bino te. Et c'est neto la kisabino donc esika oyo bato bakoki kolamuka lingomba oyo koki kolamusa bato. Et na kati ya mboka na biso lingomba oyo kolamusa bato pe ezali kolamusa bato ezali bundu dia Congo. C'est là on enseigne la véritable spiritualité ba mama tata bandu wana Congo bolo. Yo kolanda spiritualité ya bapaya. Mais c'est pour bola la pongi.
Vous croyez vraiment mondele? Soka yebi que spiritualité ya memela bino ezali spiritualité ya malamu. Oyo ke comme sabino moto. Vous croyez qu'akopesa bino yango? Mais akopesa bino eloko ezali akopola. Pour yebi que spiritualité wana ekolalisa bango pongi. Alors comme ça bango bako profiter pour na kopie mboka. Tala na kati ya spiritualité babengi christianisme. Elobi na bino ete biloko nyonso ekotikala na mokili oyo biso nyonso tokokenda na lola. Yango omoni moto lokola tambwe na kombo ya bapaya Eliezer, c'est criminel terroriste, un déshonorable. Aza kolobaki biloko nyonso to ya mokili ezali pamba ekotikala. Ekotikala. Ndeko na nga na yebisi yo lelo. Biloko nyonso tu oyo tata nzamba mpo to yenda pesi biso na Congo ekotikala te. Ekotikala te pona nini? Parce que toza kobota bana e bana wana bakozwa possession ya biloko wana. Ekotikala. Pourquoi etikala? Po biso nyonso tokosila te. Progéniture na biso ezali. Bango nde bakosuccéder biso. Bango nde bakozwa possession ya mabele ya mboka. Mais sengeli to batela biloko wana to bongisa mboka de façon que bango bazwa possession ya biloko na po bango pe ba continuer ko batela mboka, ko batela mabele pe ko tonga mboka. Alors tala ba faux député ba kulu na cravate bazwa ko yebisa bino ke no biloko nyonso to ekotikala parce que baza ko incarner bino mateya ya bapaya oyo to eza na kati ya christianisme oyo ezali na mokanda ya bozoba oyo tobengi solo pena biblia oyo eza koyebisa bino ke biloko nyonso to ekotikala biso tokokenda na lola. Mais cela veut dire que le Seigneur a Congo, notre Dieu, ya bakoko na biso oyo apesaki biso solo pena tuka kita pe mabele wana ya apesaki biso yango po ete biso topesa yango na bato mosusu. Mais apesaki biso yango pour que tozwa possession na yango totonga mboka pona progéniture na biso bamaka tata bando. Alors moto nyonso tu akoya pona ete akosa biso tozipa miso lokola bango bakosa biso babike kosambela kanga na yo miso. Alors donc bango baza koyiba biloko nyonso bamaka tata bando. Omoni na bundu ya Congo na Bukongo oyo ezali ekolo monene bundu ya Congo, ekolo monene pona komema biso na sainteté ya bonzambe ya solo. Basambela miso ya kokangama te. Miso eza kotala. Okoya koyiba te. Bana tata bande kolanda Congo bololo. Alors donc biso tokangami na biloko wana. Ata bakonzi oyo tolobi ke toponi bazo nyokolo biso tondimi to nyokwama. Tolobi Nzambe kaka. Oh. Nzambe kaka ndenge nini? Pendant qu'apesi biso bwanya pe mayele ya ko distinguer les bien les mal, ya ko yeba ko identifier ba vrai dirigeant, bato o bazali solo penza ko défendre ba intérêt na bino, biso to kangi miso to bikete Nzambe akosala. Et je vous dis mes chers frères et sœurs, Nzambe akosala te aussi longtemps que biso to identifier na noter que le seul leader ou azali ko défendre nos intérêts y a ba communauté na biso te ba matatamando. Et je vous dis et je vous exhorte na kati ya mboka ya Congo il y a qu'un seul leader, un seul envoyé par le Seigneur à Congo oyo azali ko telema pona ko défendre les intérêts de la communauté ya Inyo de Timanti, c'est Nemwanda Nsemi. Réveillez-vous, mes chers frères. Hein? Le seul oyo azali ko combattre cette occupation est dans la carte ya mboka matatabando. Le seul. Alors le Seigneur biso ba mboka to s'éloigner nano na makamba bapaya oyo ba memeli biso le christianisme oyo ba memi biso pona kolalisa biso pongi po ba piller biso bazo piller biso mise za kotala mais biso toza ko bebisa ngonga na biso kaka na alléluia amen na binzambi nzambi bama tata bande wala ya Congo bolo na kati ya binzambi nzambi wana il n'y a rien là-bas.
Oh, au nom de Jésus. Au nom de Jésus ne viendra jamais vous sauver. Jamais. Tokozala sauver na kombo ya Kimbangu. Et non un Kimbangu envoyé par Jésus. Jésus ne peut pas envoyer Kimbangu, s'il vous plaît. Vous, les Congolais qui sont... Bozali bato moko penda ba kuruna. Jésus ne peut pas envoyer Kimbangu. Kimbangu a été envoyé par le Seigneur à Congo. Et nous ne serons pas sauvés au nom de Jésus. Jamais. Motako sabinote. Tokozala sauvé au nom de Jésus. Tous ces gens qui vous disent ça, ce sont des grands escrocs. Soit un leader politique, un pasteur, un chef spirituel. Ils vous parlent yaba au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ce sont des escrocs. Pas ça va escroc. Pas ça va escroc. Et voilà, Bundu de Congo vous incarne la religion mère, la religion de nos ancêtres. Oezako komi sabiso bato, oezako lendi sabiso, oezako sala que to protéger ma belle, oh le Seigneur a Congo a pesibiso wa ma tata bande walanda Congo bolo. Mais vous êtes là à perdre votre temps à suivre les escrocs, ou bazako te abino makambo ya lukuta, oezana kati ya Biblia. Biblia c'est un mukanda inventé par le colonialiste pour venir vous coloniser. Mais vous n'êtes plus des hommes colonisés. Mais il est temps de vous réveiller. C'est ça ce que Kimbangu disait, l'indépendance spirituelle. C'est-à-dire abandonner matea oyo bapa ya bamemela ki biso yango bamata tabande ko pona ko lalisa biso pongi pona ko coloniser biso. Nous devons débouter le christianisme na kati ya mabele ya bakoko na biso. Et toute personne ou azali ko incarner ou azali ko teya ou azali ko loba na bande ko batikala na kati ya christianisme azali ndoki azali mokomboso azali mboa azali zoba azali étiquette keko et keko. Donc azali accompagnateur ya ba colon mama batata bande ko landa Congo bolo. Nous devons suivre notre propre spiritualité. Et notre propre spiritualité est allée incarner dans Bundu dia Congo. Bundu dia Congo, c'est l'enseignement école monene. Oyo ezali kote ya biso bonzambe na biso. Oyo tokoyeba ko bunde la mabele na biso. Tokoyeba ko bate la mabele na biso. Pe ko bate la bandeko na biso. Ko bate la mboka na biso. Bama tata bandeko la Congo bolo. Bundu dia Congo, ce n'est pas une église. C'est une école, l'université. Oya kolongola biso na bozoba o bakoloba memela ki biso. Ya christianisme, oya kolaisa biso pongi, oya koloba ete biloko nyonso to ekotika la biso tokokenda na lola. Alors to tikela bapaya ba kopie mboka. To bakonzi oyo tolobi ke to voter, baza ko yokolo biso lobi ke non Nzambe akosala jamais aussi longtemps que yo Congolais obandi nano kosala te. Et jusqu'à ce que okofungola miso na yopo banda kosala wana Nzambe oyo le Seigneur a Congo akosala mama batata banda kolanda Congo. Et le Seigneur a Congo ne vient pas directement travailler. Azalina ba envoyer na bango. Fumu Kimbangu aye na kati ya mboka lobi, je suis l'envoyé du Seigneur à Congo. Pour sauver notre peuple, il y a domination, il y a des colons belges. Il a travaillé à combattre Bango. Mais bon, bah lobby que bazali ba kitani ya Fumu Kimbangu. Et sengre ba emboîter les pas ya Mvuluz Kimbangu ou ya combattre l'injustice na kati ya mboka. Mais aujourd'hui, qu'est-ce qu'on voit? Ces gens-là accompagnent l'injustice. Est-ce que tu vois que Batouana bazali ba kitani ya Kimbangu? Voilà ce que le Mwandassem fait. Il combat l'injustice. Il combat, n'est-ce pas, donc la colonisation noire. Il combat l'occupation, il y a minorité tout, donc instrumentalisée par l'Occident. Il combat l'injustice. Voilà, maman batata bande Walanda Congo bololo, l'envoyé du Seigneur à Congo. Alors donc, maman batata bande, c'est celui-là qu'il faut identifier, qu'il faut accompagner
Na combat wana. Mais nous sommes là en train de suivre les escrocs. Les escrocs. Oyo, en finish, ezali kaka mabonza. Okoyoka kaka mabonza. Wazali na $100. Wazali na $200. Wazali na $500. Mais yoko senga bandeko na biso wazali maîtru. Bazana misala te. Bakokenda kozwa $100 po bakotia mabonza ndenge ni. C'est-à-dire il faut bakenda koyiba mbongo ya moyibi bayeba tieli bino yango na mabonza. C'est pas l'argent propre, c'est l'argent sale. Parce que vous êtes tenté d'accompagner l'injustice na kati ya mboka. Et ces pasteurs charlatans, ils savent très bien que ils ne travaillent pas pour le peuple, mais ils travaillent pour leur propre ventre en utilisant, en manipulant psychologiquement notre peuple. Et nous sommes là des défenseurs du peuple pour na veiller bango kolamsa bango pongi te bolanda bato wana te baza ba escroc. La Bible ezali mokanda ya Nzambe te. Ezali mokanda écrit par le monde occidental pour nous coloniser, nous endormir. Ce n'est pas un livre saint. Bama tata bando. Ezali mokanda ekomamaki na conférence ya Nice, basali yango kuna bafandi, bakomi mokanda na bango ezali mokanda eko permettre biso pona ete tokana kokonza mokili. Tala charte impérialiste. Botanga yango. Bokomona. C'est la même chose avec le mokanda wa bengi Biblia. Pona ni bovandeli yango na ndako. Pendant que Fumukimbanga pesa ke la kalobiete tokozwa mokanda mosantu na biso. Et pas pour ma bomba mi ma biso mazana kati. Mais ce qu'on mokanda mosantu na biso ezali. Mais pona ni to koka ko continuer kaka ko adorer mokanda ya bato ya bapayo ba memela ki biso. Pendant que bango moko ba adoraka yango te. Et loko bazo ko distribuer bino yango gratuitement. Et un millier d'exemplaires. Bino kanso ke zage loko malamba ko kabola bino yango gratuitement. Yo so moni ba kolon ba ko kabola bino solo en tout cas le secret de la technologie gratuitement. Ba pesa bino yango gratuitement. Mais vous ne vous posez même pas la question. Ba inventer l'ère Jésus, ba yeba pesi bino yango, hein? Bino bovandi wana botie na circonstance na bino un Jésus mondele nde yango boza ko sambela, hein? Bozo zela ya koya na mapinga pona ete akoka solo pena ko bengana l'injustice na Congo. Mais or que vous êtes en train de perdre votre temps. Boza ko bebisa ngonga pamba. Mais bino ba pasteur, bino ba bishop, bino ba père spirituel. Pona nini bozali ko accompagner malheur ya bandeko na bino. Pona nini bozali ko esclavagiste bandeko na bino. Pona nini bozali mabebo. Pona nini bozali lokuta. Mes chers frères, tous ces gens-là qui vous parlent le nom de Jésus, ce sont les escrocs. Combattez-les jusqu'à la moindre pinière. Voilà l'ikama où ils en habitent yangwana. Omoni était tous les dirigeants, les leaders politiques, baza ko utiliser toujours komboana le nom de Jésus. Baza ko utiliser tout au Bibli et lobi boy. Soko yoki un leader politique. Soko yoki donc un mokambi. Azako loban aye na liboso na bino azako loba oh non na mokana nzambe balobi bo. C'est un escroc. Azal escroc. Boyo kaite. Ah directement escroc. Boakisai. Soki karazolo bazoloba oh non biso zaiba chrétien. C'est un esclave. Boakisai. Na si na pesa bino basin. Soko moni un leader politique azo epa na bino alobi ke non a pati kaka ya kombo. Ono ngai kombo na ngai Martin Fayulu. Ah escroc longwa. Omona ki ya kende kuna tango azo contester ba résultat. Ya zo kena ndeko tana maboko Jésus aya ko résoudre le problème ya contentieux électoraux ba ma tata bande wala nda Congo bolo. Nda ko senga bino afuka mipe. Est-ce que des pareils leaders qu'il faut suivre?
Hein? Ce sont des escrocs. Bama tata banduku. Na kati ya mboka na yo, ozali sous colonisé te. Alors ozo ko sambela la religion coloniale. Pendant que yo nan na circonscience na yo, ozana no décolonisé te. Comment ko bundela pona ete bandeko na bako akozala décolonisé? Absolument pas, bama tata banduku. Bana somi ya mboka Congo fungola matoi. Et Seigneur Landa, notre propre religion, notre propre spiritualité, d'ailleurs, la religion n'existait pas, notre propre spiritualité. Et notre propre spiritualité, tout na kati ya bundu dia Congo. Je vous dis franchement, ce qui au côté na bundu dia Congo, vous apprenez ces enseignements c'est très puissant. Au côté là que non, mais pourquoi j'ai perdu tout mon temps dans le christianisme? Oh, que le christianisme, ce n'est qu'une religion. Il y a batintin. Il y a batintin. Il n'y a rien là-bas. Il n'y a rien. Alors donc, il y a un monité. Bozo koka ko défendre, ko revendiquer ba droit na binoté. Bozo kokate. Il y a un bozo kokate. Pona nini, bazo pe sabino promesse ya kola sabino pongi kotwana. Et ces charlatans pasteurs, Bachi Bishop, les pères spirituels, hein, financés par ces groupes mafieux, pour bala li sabino pongi ba matata. Pour ba ebi que la force ezali pa na bino, la force ezali pa ya peuple, la force ezali tango bino bolamuki. Pour tango bolamuki, moyen ba koka koko sabino ba piller ba yi ba bino ezali te ba matata. Réveillez-vous mes chers frères et sœurs. Il y a la plupart de ces malfaiteurs, de ces terroristes, couroune en cravate, ils diabolisent le Bundu dia Congo. Ils appellent le Bundu dia Congo secte. Pendant que le christianisme est secte monnaie, bango bazako couvrir secte monnaie babingi christianisme, alors la religion originale, la spiritualité originelle, na kombo ya Bundu dia Congo, bazoko na diaboliser. Voilà des criminels, des terroristes que nous devons combattre jusqu'à éradiquer bango. Et c'est tout éradiquer bango. Tout éradiquer bango. Et là, ces gens-là qui incarnent cette spiritualité étrangère, religion étrangère, et ils combattent. Celui qui enseigne les Bukongo, ils combattent le grand maître de Madassé. Alors, et Sengeli Bisson surtout, Toko Kassor, en tout cas, côté pour défendre, qu'on joie, qu'on s'approprie notre spiritualité à nous, pour être tout le monde passe aux anames. Passe na biso outil na niveau ya spiritualité, s'il vous plaît. C'est ça. Pambate, na Bukongo ba enseigner boy. Balobi, un homme sans valeur morale et spirituelle, c'est un danger biblique. Effectivement, c'est un danger biblique. Au comment na bango ba kokenda kozwa mbongo ya bapaya po ba boma bino sans état d'âme. Bango tata bana. Ba kokenda kozwa batonga ba mangwele ya bapaya po ba eza na poison po ba ya composer bino sans état d'âme. Bango tata bana. Bakoya kokosa bino lokuta oh non troisième nini vague euti na nini na Inde. Alors bon kobo za la confiné parce que bazui mbongo ba assassiner bino et ils font ça sans état d'âme. Et ba bimisi ba élément terroriste na bango pour ba terroriser bino. Mes chers frères, pourquoi vous acceptez ça? Vous êtes plus fort que tous ces terroristes. Pas à combien? Vous êtes 12 millions à Kinshasa, c'est vraiment. Kinshasa, vous êtes 12 millions. Mes chers frères congolais. 12 millions à Kinshasa. Hier, les policiers sont combien? D'ailleurs, vous les appelez policiers. Un policier, c'est celui qui protège, non pas ses citoyens, ses concitoyens. Ce ne sont pas des policiers. Bato bazako tracasser bino, bazako piller bino, bazako yiba bino, bien ba policiers. Ce sont des terroristes. Ils sont combien? Bako comme même pas 200 000.
Mais vous êtes 12 millions. Ceux qui ont osé toucher moto moko mibale misato na mboka 12 millions wana etelemi bo engloutir bango nyonso tu bo botoli bango bibunde na bango nyonso tu ba mwa ba scout wana bo kangi bango bo kamoli bango. Mais parce que bozo koka yango te pamba te boza na kati ya spiritualité ya bapaya o etie bino bobangi ekotisi bino bobangi. Alors, ce que vous avez na kati ya spiritualité ya biso, ya ba koko na biso, beaucoup dépasser bo bangi. Alors donc, moi ba scout wana, beaucoup terrasser bango lokola. Bana mike ba mata tabande wala ya Congo bolo. Vous croyez que ba combattre les grands maîtres mandasemi? Pour ba yebike, yenda za ko telemisa ba imboka. Azo pesa bango ba enseignement de valeur. Bon enseignement pour se respecter. Il y a quoi pour protéger ma belle. Il y a quoi pour protéger mboka. Et là ba escroc wana, ba criminel wana, ba chien de l'ennemi. Ba on ne pas à combattre. Mes chers frères, réveillez-vous. Biso tozalo kola ba toya. Tozo belela. Bon mikolo mizali koya. Pourquoi qu'on banda ko visualiser ba vidéo na biso pourquoi qu'on se rende compte que Congo Bolo avait raison. Ba ma tata bande ko landia Congo Bolo. Yangwa les grands maîtres de mandat c'est marobaka malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Voilà maman tata bande ko landia Congo Bolo. Situation en général ndenge za na kati ya mboka. Token a déjà un point na biso pour tout ça. Likambo etali, bolanda ki na ba vidéo, na ba réseaux sociaux. Un homme a frappé, un Français a frappé Macron, mbata. Alors, si ko moto ba bengi tambwe, na kombo ya lokuta, Eliezer, kombo ya ba paya. Moto alobi kazali député na kade. Mais tala vraiment niveau to komina yango. Hein? Azo ko ya ko défendre, alobi non. Ouais. Biloko ndenge wana soki esalemi na France awa jamais koyi kosalema te koyi koleka te tokotelemela yango. Alors moto oyo abetaki Macron bata obomoni na ba réseaux sociaux etamboli. Oui, bien que ezali mascarade parce que ces gens-là ils sont prêts à tout hein? Mais il faut aller dans misomine époque ou à kotala mona musika. Bien que ils ont qui mise en scène, Bama tata bandeko. Mais le coup les ali mise en scène, biso to ko zwa po teto zwango comme matéya pour na biso bama tata bandeko mise en scène. Parce que monsieur Macron est dans les difficultés na kati ya sondage bama tata bandeko la Congo bololo. Pour attirer la sympathie à peuple français. Alors il fallait monter moi scène moi quoi ande ngwana ba tata bandeko ou ya ko attirer solo en tout cas sympathie na bana ya ba français. Nini ba kobeta nini boy eza malamu te wana siko pour moi cote ya popularité et koka komata. Mise en scène. Ce sont les agences d'enseignement. Ils ont monté ba scène na bango. Alors donc, voilà, bah, il peut utiliser le peuple, utiliser quoi, donc, bah, émotion na bango, bah, ma tata bande voilà na Congo bolo. Bata. Alors donc, pour la moto ba bengi tambwe, alias, na kombo ya ba paya ya salité, kombo ya salité Eliezer, kombo ya salité, hein, kombo ya salité. Un nègre qui est encore dans la négresse. Tamboué. Un nègre qui est encore dans la négresse. Asa ko benga makana komba ba paya na mboka na yeba ma tata bandeko. Sans vergogne. Sans honte. Abi non. Tout le monde dans les réseaux sociaux. Alobi o non. So que ezalaki awa na Congo, donc balingaki kosala boye songolo pakala. Alors biso awa makambo ndenge eko kosalema te. Soki esalemi tokotelema.
On eza biloko ko copier te. Wana cet homme là bama tata ma bengi honorable. Bama tata bande wala da Congo bolo. Alors, biso tokolwani. Soki tokoti yango na logique tokoloba ete soki français atelemi abeti Macron mbata ezali pona frustration tozango soki ezali na cadre ya logique ezali pona frustration ya politique ya mabe oyo Macron amemi na mboka na bango ba français politique ya ba confinement politique ya lokuta hein il a utiliser la police, l'armée contre son propre peuple, politique et à l'okuta. Alors donc, le peuple a commis, donc frustré. Alors, il s'est dit, mon cousin a courage à côté de ma robette en bata. Bien que tu aies dit que on est mise en scène. Mise en scène. Dans le cadre, il y a vérité. Donc, un peuple français a été frustré dans la situation de la Kanakati en Bokana. Alors donc, pendant monsieur Tamboué, ce nègre-là, il y a le big non, il y a un Congo, il y a le bloc de copier. Ata bakonzi oyo, balobi ete, baponi bango na baimboka, bazoko nyokolo peuple na bango, peuple andi makaka. Aloba amen oyo bango, ba kenda ko latana mukanda babaya. Ata moto babengi Kasonga alias Silvano na komba bapaya. Kwa ye moko paza mopaya. Azako yokolo bana somi ya mboka Kongo na Kinshasa. Ya ko memaka solo pena tuka ba kuluna na ye obazana kati ya la police. Alors bango esengeli bako abaye ko tosa. Bama tata wande wala na Kongo. Alors donc, ata mokonzi bolobi ete azali mokonzi. Bobengi yo fasi béton, a bétonaza ko bétonner bino. Alors donc, bokango bela maboko, bolobi o ame, oyo ba memela bino na mokana babaya. Alors biso tolobi non, peuple, te. Peuple c'est une force. Bozali une force. Non, koloba oui na place ya noté. Non, c'est non, et oui, c'est oui. Bama tata wande wala na Congo bolo. Pona Tamboué alias Eliezer na komba bapaya. Amatungulu. Paix à son corps. Paix à son corps. Parce que yé moko azonga na bomoi. Aza kotala makambo na musika. Libanga ya pamba bambi mopaya na komba ipolitika na mbe c'était un étranger. A mérité donc séparation accord na ye na molimo na ye ba mwana tata bando. Donc c'est ça. Tamboué alias Eliezer ndenga lingi bana mboka bazala. Ata bakonzi baza ko faire souffrir bango bakanga maboko ba revendiquer ba droit na bango te. Yango no moni Tamboué alias Eliezer azaka toujours contre les grands maîtres de Mwandansemi. Tango les grands maîtres de Mwandansemi baza ko revendiquer ba droit na ye azako yebisa na ba imboka ba telema pona ete ba contester la présence ya ba étranger na kati ya mboka. Tamboué alias Eliezer azali ko telema pona ete akoka kosala ba émission contre les grands maîtres de Mwandansemi. Cet homme là, il doit mériter donc le départ de ce pays. Donc, pour naïe, il faut continuer à souffrir. Il y a un prêcher na kat naba etando naïe et te bilo konyo sotu ekotika la tozali bale kinzela non tozali bale kinzela te toye pour une mission mais nous devons accomplir notre mission prototype la ngope na génération future. Tout ça va les 15 te.
tokei tokozonga balekinzela mpo tokenda wapi toyutaki na mokili ya molimo tozwaki décision ya koya kobotama na Congo mpo todevelope Congo totonga Congo pour une mission émission soki esili okei ozongi lisusu mpo osilisi yango te esengeli oza kaka mpo okoba mission na yo ti jusqu'à ce que kosila moleki nzela wapi tozali baleki nzela te moleki nzela ezali koloba ete moto oyo mboka wana etali ye te ezali ya ye te azaka na passage aza kokende na ye oke biso toyaka mpe tozongi toye toyaka tozongi toye toza baleki nzela te sikoyo yo kolobaki oza moleki nzela otika ndo mboka babebisa yango mboka batumba yango mboka bateka yango bongo ntango kozonga lisusu ozala mombu tala baenseignement ya bapaya ndenge ezali kokosa bino na bambeba bamatata bana bandeko na ngai toza baleki nzela te mpo tozokenda tozozonga kaka na mabele na biso mission esili te oke ozongi lisusu mpo okontinue siko osukaki yango wana ozokontinue bamatata bandeko balandi ya Congo bolo. Alors donc voilà bamatata bandeko balandi ya Congo bololo esengeli mise en scène oyo esali na France ekoka koteya moko na biso bamatata bandeko eteya biso mpo soki tomoni ete bato balobi ke baza korepresente biso baza kofere souffrir biso baza kofere souffrir bandeko na biso esengeli totema comme un seul homme ya kokombattre bango soki kobengana bango tobengana bango. Nous en avons les moyens et nous en avons la force ya kobengana bango. Toza na moyen toza na nguya ya kobengana bango. Mais essentiel ezali bozwa mateya ya malamu oyo kotelemisa bino na bopikiliki mateya ya malamu ya kotelemisa bino na bopikiliki bokozwa yango na kati ya Bundudi ya Congo bamama batata bana. Et ce n'est pas pour rien, ils sont en train de combattre Bundudi ya Congo. Ce n'est pas pour rien, ils sont en train de combattre les grands maîtres de Mandassem. Ce n'est pas pour rien, ils sont en train de chercher par tous les moyens à tuer, à éliminer physiquement les Mandassemi parce qu'ils savent très bien que c'est quelqu'un qui se lève pour nous conseiller Baimboka. Donc, l'amour de sa patrie, l'amour de sa terre, l'amour de son pays. Parce qu'ils savent que les Mandassemi cherchent à transformer la République démocratique du Congo en union de Timanti, donc la Confédération de l'Afrique centrale. Et ils ont peur, commanditaire na bango, ils ont peur, il y a comment a été Congo et s'est transformé na union de Timanti et s'est transformé na donc la Confédération de l'Afrique centrale. Alors na tango wana baimboka bakozwa possession mabeye na bango, alors moyen bango ba ya copier zalité ba mabatata bande kolande ya Congo bolo. Réveillez-vous. Donc voilà, bama tata bande kolande ya Congo bolo, to suka nano hawa pambate to batela ma énergie po mukolo eko yakuna po ete to ya kokoba matondo mingi na bino banso oyo sorobe na tuka bolandi biso na poko na lelo bama tata bande ko bo partager la vidéo bo s'abonner massivement bama tata bande ko balandi ya Congo bololo awande ezali éveil patriotique ndezali ko salema pona kolamusa baimboka et la conscience de notre peuple bama tata bandeko. Bundudi ya Congo ezali sorop na tuka instrument ya kwa tulendo esika oyo sorop na tuka bama tata bandeko baimboka bako lamuka. Voilà bama tata bandeko batondo mingi que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse le monde enseigne et bénisse la préférée du Congo Ingeta Ibobo Ibo.
Bye.